yengo aza kondima pasi nete oyo pasi yengo. Soki opeki kolobango ebatiki ye na basango badiatre nyonso yengo yozela kaka yengo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka, mbote mboto mabota mabino, mbote na bandeko nyonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote mpe na bino bandeko nyonso boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpona mbala yoko lisusu émission Bayindo Bolamuka tolobaka eyaka o mabota mabino mpe na ntina se yoko ya koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo. Kouta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience, yango moyindo aleki na fulu, yango moyindo alati na basous-vêtement ya tombola, moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina na esongi ya ntina mfumukusuki ya mozala mpanda na ngola batelemi na eleko ye na kati ya religion africaine elongo na bangunza nyonso mpo ya kozongisa lisusu moyindo na esika abundela. Lelo tokolikia 12 octobre, tozali kokanisa bongo 66 ans uta Mfumu Kimbangu akomozongaka bongo na mokili ya molimo. Ezalaka bongo le 12 octobre 1951, ntongo midi mpe pokwa. Lelo tosali bongo 66 ans. Tala epai kani biso religion africaine tosanganaki bongo na Mongo Congo, siège social ya religion africaine mpe kilongo ya yambo ya Mfumu Kimbangu. Tokolikia lelo bandeko bozali kobenga biso de partout, bandeko bokomeli biso, tomoni bapublication na net boni boni na esongi ya nzela Mfumu Kusuki ya mozala mpanda na Ngola bazali na nzela ya Kamba, bazali na Kamba to lolenge kani. Ingeta biyano na mateya na bango ya mokolo mwa lelo. Kasi yambo tokota na siki ya masolo, tolobi na bino ete mesongi ya nzela bazali babundi ya etumba lobiko ya loposo moyindo. Soko ezali mpo ya kosepela kaka mpo ya kolia komela, bango bakenda balia mpe bamela. Kasi soko eza etumba lobiko ya loposo moyindo, nesongi ya ntina Mfumu Kusuki ya mozala mpanda na Ngola bakotelema mpo ya kobunda yango. Tolobi bakei Kamba te mpo lelo ezali masolo ya kolia mpe komela. Nesongi ya nzila bakei te na Nkamba mpo ezali kaka bosepeli mbotama mpamba. Kasi biso tokanisaki ya kozala mokolo ya masolo ya kolobela mpasi ya loposo moyindo, kasi ezali kokoso, esali mwa mpasi mpo kuna lelo na Kamba ezali mpe masolo ya anniversaire, kolia mpe komela, oyo esali ete nesongi ya nzela tikala awa na Mongo Kongo mpo ya kotala etumba mpasi ya loposo moyindo, mpo ya kotala epai kani loposo moyindo akoki azwela lolenge ya bonsomi. Tala ntina bangunza mpe religion africaine bakei te na Nkamba, kasi tosangeni awa na kilongo ya yambo ya Mfumu Kimbangu. Soko tozali kobeta nkota yoko na bandeko bazali na eteni ya regie, sika tokenda totala oyo ezalaki bongo milulu ya mokolo mwa lelo, baloyembo mpe mateya ya nesongi ya nzila Mfumu Kusuki ya mozala mpanda na Ngola. Bongo biso na bino tokozonga mpo ya kokabwana. Matondo. Tobeti maboko makasi koleka. Akoki kondima pasi ngai Kimbangu namonaki Fami na ngai te, libota na ngai te, nalobikwa loposo moyindo. Nani akoki kondima pasi ngai Kimbangu namonaki na fami na ngai te, na libota na ngai te, nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Soki nazalaki moto pamba mbele bakangaki ngai te. Soki nazalaki moto pamba mbele nakotaki boloko te. Kasi bango bayebaki oyo ezalaki kati na nga. Soki nazalaki moto pamba mbele bakangaki ngai te. Soki nazalaki moto pamba mbele nakotaki boloko te. Kasi bango bayebaki oyo ezalaki kati na nga. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Mbula 30 na kati ya boloko, tala pasi namonaki mpo na lobiko ya bayindo. Mbula 30 na kati ya boloko, tala pasi namonaki mpo na lobiko ya bayindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai nazali nzela ya lobiko ya bayindo, bino bolanda ngai, bino botosa ngai. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, maki bayindo, maki mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Ngai Kimbangu nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki, mpo nalobikwa loposo moyindo. Balongo ke, balongo ke, Embo ekiti, balongo ke, ingeta alelo, Vraiment. Ngulu na pungulu, kuvuta mono Kimbangu kwa beno mukana ndombe. Kisanga kya mono Kimbangu kya tangulu na pungulu, kuvuta mono Kimbangu. Kimbangu kwa beno mukanda ndombe. Kinzona kya mono Kimbangu kya ntangu kimonisa lutala mpasi ya mwana mukuma kya ngendombe. Kinzona kya mono Kimbangu kya ntangu kimonisa lutala mpasi ya mwana mukuma kya ngendombe. Mono ya kangwa ya filwa kunziza ntandu kasi kisalu kya tata kabalenda kyokangako. Mono ya kangwa ya filwa kunziza ntandu kasi kisalu kya tata kabalenda kyokangako. Ya mweseswa nzungu yekwama mukuma kya ndombe munzayai lutala salu ya lusongela bana luvila kene. Ya mweseswa nzungu yekwama mukuma kya ndombe munzayai lutala salu ya lusongela bana luvila kene. Ndombe luvila kene mamosono ya lusongela lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe luvila kene mamosono ya lusongela lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe luvila kene moto asilwa mamunzayai lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe luvila kene moto asilwa mamunzayai lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe lufotele mu mabundu manzenza munzayai lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe lukotele mu mabundu manzenza munzayai lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe luvila kene mivuluzi mieno mwa munzayai lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe luvila kene mivuluzi mieno mwa munzayai lutala saluki bebele saluki bebele bana. Ndombe lutale salu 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 saluki bebele saluki bebele bana. Yenge Muzulu, Yenge Bantoto, Mukituka Banzala Panda ekiteleki ngambu bamona. Mukituka Banzala Panda ekiteleki ngambu bamona. Munakituka Banzala Panda ekiteleki ngambu bamona. Matondo mingi na batata banengwa bilenge bana. Matondo mingi na bangunza na biso baso. Matondo mingi na babiangami mpe na biso banso baye na mokolo mwa lelo ntonga 15 sanza ya yambo mibu 129 oyo ebalani na mokolo mwa 12 sanza ya 10 na mibu 2017, wapi ezali bongo kokundola biso eleki bongo mibu 68 wana na mboka Katanga, Mfumu Kimbangu na ngonga ya 15 to mpe bongo ngonga 3 nsima ya nzanga. Bazongaki epai ya Tata Mokeli nsima ya bolongi etumba ya lobiko ya bayindo oyo bango bayelaki. Nde bongo yambo ya manso totombeli banso boyei bolamu. Matondo mingi Tata Nengwa elenge mpe bongo mwana Thomas. Toyika mpiko mpe tosala na ngele na kati na etumba ya lobiko ya bato. Toyika mpiko, tosala mpe tozala na ngele kati na etumba ya lobiko ya bato. Pamba te emoneli ya molimo na emoneli ya mosuni babalanaka mpenza te. Ndelo oyo molimo amonelaka lokola ye aza na mopepe, aza na suka ya komona te, nde bongo bakobalanaka malamu mpenza te na emoneli ya mosuni. Yango wana na ntango ozali na ntango ya etumba, to mpe bapesi yo mosala songolo ya kosala, linga ete ozala mpe osala ngele. Mpiko ezala, molende ezala mpo na kokokisa. Mokolo mwa lelo ezali mokolo mwa esengo mpo na bayindo ya molongo mobimba. Ezali mpe mokolo mwa mpasi mpo na bayindo mpe kaka yango. Mokolo mwa esengo mpo na nini esengo? Pamba te mokolo mwa lelo, nsima ya bokateli Nkumu Kimbangu etumbu ya liwa, mpe mpo na koluka komobaka na kuruze mokolo ya minei nsima ya mokolo yango ya misato wana, to le 4 octobre 1921, Nsima ya kolongwa na eteni wana, bakei boloko mpo ete bakufela na boloko, mpo bakatelaki bango etumbu ya liwa, prison à perpetuite, libela oke boloko, liwa kaka. Soki okosala 50 ans to 100 ans, okokufela na boloko. Mais mondele amonaki Ata mbula eza ebele mpo na kotika Mfumu Kimbangu azala na bomoi. Lokola ezalaki ete etumbu bakatelaki ye, peine capitale, condamne à mort na peine capitale, elingi koloba na ndenge ba condamne yo, boza koleka mbala moko na execution, Esengeli baboma. Lokola ba comparaki yango to babalisaki yango na Mobikisi. constitution ya bango kuna, esengelaki ba executer Mfumu Kimbangu le 4 octobre. Kasi ye azali bukafondo ako yango ekosala ete esika bakendeki kokata ba crime kuna na Mwala Kinsengi baza koya na yango lere wana ezalaki marchal baza koya na yango bakomi na camp senegalais train deraye ekwei na bagrime wana lokola ezalaki kilo mingi ntango ya korekipere ezalaki te eza kolekisa ngonga alors ministère public akosala recours oyo mpe batindi ye te na mosuni batindaki ye na Monsieur Lipius asali recours na ye atindi epai ya roi alobi no moto oyo bakondane soki totali mpenza bakondane ye injustement et puis procès na ye na ndenge elekeli elekeli malamu te parce que moto ya kodefendre ye kolandela mibeko azali te Aza komi defendre na lolenge na ye, na lolenge na bango, et puis maye manso ba incriminer ye na yango eza penza injuste. Alors aza innocent. Yango ekosala ete Roi Albert akotala maye ekomami mpo na kosenga grace ba libere Mukuna na ba belge ndenge balingeli ete Kimbangu azala condamne à mort mpe na peine capitale nde roi akosenga alobi bon soki eza bongo baboma ye te kasi batia ye na boloko ezali volonte ya Pemba Kalunga nzoto eniokwama mpo na biso bayindo tozwa molobeli me nzoto wana ekonyokwama na mibu 30, 30 ans. Na mosuni bango bakati etumbu ya libela, me na mokili ya molimo balobi bileko misato. Mokimbangu akokota na calvaire ya monyokoli ya mondele oyo aza ata na mawa te, me susi na ye baboma ye kaka na mbala moko. Alors esengeli boyeba boye ete liwa ya Mfumu Kimbangu to kokondane Mfumu Kimbangu, mpasi nyonso tokoyoka oyo biso bayebi tozonyoka Ba commerçants ya Mbanza Ngungu bakokende mbango mpo na kosenga mbala moko bokatela ye kaka etumbu ya liwa. Yango baye bakomituna balobi bongo na eteni ya molimo. Eteni ya molimo bazalaka na bilongi mibale. Ndakisa na bapaya lokola ndenge bayelaki biso, eteni ya kosala bolamu etikali epai na bango. Oyo bayaki na yango awa eza mombongo, societe missionnaire, mpo na koya ko faciliter mosala oyo baye wana baye kosala mombongo bakoyela. Mindele soki baye awa, ezala ba chinois, ezala ba arabe, bakoya kaka na interet moko ya koluka bolamu oyo ekozala bongo epayi na bango. Et bolamu wana eza spirituel te, eza materiel. Wana nde eloko tosengeli kotia na motu. Yango ekosala ete Mfumu Kimbangu akolinga makanisi na biso ezala ya kofungwama mpo toyeba ete bayebi bozwi oyo ezali awa. Bayeli biloko oyo ezali awa mpo na esala bolamu na bango. Yango lokola ayaki kolamusa makanisi ya bato, Mfumu Kimbangu bamokateli etumbu ya liwa, bakotisi ye na minioko mpo mindele mpo na bango ata sanza moko bapesaka ye yango te. Na tango basi bakati etumbu ya liwa na peine capitale, baboma ye kaka sikoyo biso toza kozela. Alors roi lokola Monsieur Dupious akotisi recours mpo na kosenga mesure de grace, roi aza na dilemme. Soki alobi ba liberer Mfumu Kimbangu azonga asala mosala na ye, elingi koloba roi azali contre evolution mpe developpement ya Belgique. Parce que Belgique azozwa developpement na evolution na ye na bomengo oyo bango bazozwa awa. Donc meme ba pretres ba catholiques bazali anti sango na pardon anti roi na tango wana. E esengeli boyeba malamu œuvre missionnaire na kati ya Afrique, precisement kobanda na Congo, ezali œuvre destructive, œuvre ya koboma yo moindo. Yango evandeli likolo ya lokuta mpe na motema mabe. Autour ya kokangama ya Mfumu Kimbangu, bokomona baye baza ko jouer role ya makasi eza ba Mupe. Ata epayi ya Kimpa Vita, ba Mupe. Ata epayi ya Vita Nkanga, ba Mupe. Ata epayi ya Mbuta Longundu, ba Mupe. Ebele mpe bayebi te ata epayi ya Mzee Kabila, ba Mupe. Yambo Mzee Kabila baboma ye, akendeki Vatican. Na kozonga na ye, a prononça phrase moko alobi, suis rentre comme suis parti. Donc ndenge nakendelaki, ndenge nazongeli. Bakoki te ko convaincre mpe kobongola ngai. Saddam Hussein, avant basala ye nionso basalaki ye, Tarek Aziz akendeki Vatican. Na bozongi na ye, ba attaquer Irak. Mfumu Kimbangu oyo mundele alingaki akufa dans l'immédiat, baboma ye kaka, a rater kokufa, ake boloko. Kuna na boloko, banyokola ye na motindo moko ekumbela ye kaka liwa, bakobeta bafimbo, azokizoki bapota, bazindisi ye sikoyo na mai ya mungwa, mai awa motuka etikali libanda mpo mungwa wana epolisa bapota wana. Elobi lisusu akobetama fimbu likolo ya bapota. Bo imagine pasi ya bongo, pasi ya bongo po ba convaincre ye soki akokufa te a renoncer, parce que tango pasi eleki akokanga lisusu motema te, a ceder, alobi bon en tout cas nalembi. Mais mpo na Mfumu Kimbangu Peleko lutoka ne solo ntango. Makani mata nsoki mya mpila mumpila mpasi kakavo kafwa kansi bukavondo ako kafwa kafwa wana si tokotaki na eteni mibale kafwako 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 na te mvuma kumatata hein? 30 ans ya kokanga motema bazonyokola nzoto Po esprit a s'affaiblir akoma faible a ceder a ceder mais Mfumu Kimbangu alobi ata boniokoli nazali oyo bino bozokanisa te nazali oyo bino boyebi te. Mfumu Kimbangu Azali oyo mindele bazo kanisa te, azali oyo mindele bayebi te, baye koyeba nde na sima. Yango omoni na conclusion na bango, ce n'etait pas un homme hein? Il n'etait pas ordinaire. Mpo na maye tosala ye te. Te, c'est un envoye divin. Motindami ya Tata mo mpo na lobiko ya bayi kobanda 1921 ti 51 bayindo bayebaki yango? Bayebaki te. Mpo na nini bayebaki te? Pamba te bazalaki na embrouillement ya colonisateur oyo azali ko embrouiller bango na mateya na ye. Kolakisa bango ete Mfumu Kimbangu aza kaka mutu lokola bango. Ozo mona? Alors qu'enseignement oyo ya bango baye kolakisa awa, balobi oyo ya bango aza different na batu. Mais difference ya Mfumu Kimbangu na batu baye kolakisa yango, soki balakisi yango na 1997, esali combien d'annees depuis 51? Bobeta na machine bino kuna. Combien? 46 ans. Nde baye kolakisa. Baye kondima ke azalaki extraordinaire. Aza ordinaire te. Alors bayindo na bo bazalaki na Mfumu Kimbangu, na bo bavandaki na Mfumu Kimbangu, na boyo bazalaki kokola na ye, ebongaki ba prete attention na maye ezalaki kosalema na kati na ye oyo ezalaki different na bango. Soki ba pretaki attention, balingaki basosola Mfumu Kimbangu aza nani. Banongo te? Nde bongo Mfumu Kimbangu, sima ya kokanga motema na minyoko nionso, tii kobenda na pembeni ya suka ya minioko na ye, mondele tango a remarquer que Mfumu Kimbangu akomi cote ya suka, alingi azonga mokili ya molimo. Bosimba malamu, boyoka malamu. Pamba te ebele na kati na biso totangi nsiku, kasi eloko wana tozosimba yango malamu te mpo na bomoi na biso yambo tozonga mokili ya molimo. Mfumu Kimbangu ntango akomi pembeni ya kozonga mokili ya molimo, mindele baye mpo bapesa ye bapteme. Baye mpo na babatize ye andima catholicisme. Mpo na nini babatize ye na kimokolo alors que soit disant azwaki bapteme epa ba protestants? Bayebaki ke oyo basalaki na ye epa ba protestants esi ekufa. Aza lisusu na identite wana te. Azali na identite ya lobiko pe mobikisi ya bayi ya bayindo. Sikoyo balingi azonga na mokili ya molimo na identite na bango po bayindo bazanga mobikisi. Parce que eloko ezo compter identite oyo akozonga na yango. Nsima ya konyokwama ya mibu 30, Mfumu Kimbangu alobi, Tata, na ebandeli kutu ebandeli, hein? Lelo nakoma prisonnier ya kobima libanda, nakei mpe nakei kotala ba magasin bobombelaka biloko mpe naza koservir bandeko na ngai kolia. Te, te. Nde bongo Mfumu Kimbangu, lokola ayebaki te azonyokwama na boloko, soki azongeli mpe kuna na boloko, akokende na identite wana ya mokangeli. Pamba te na esika ya kozongisela bomoi ezokonte mpo na ye. Nde wana akosala mayele. Na eleko yango, abeli, libumu etungisi ye, nde bongo bamemi ye na hopital. Kuna na hopital, batindeli ye bakengeli bakengelaka ye ba mapinga. Nde bongo kokoma lokola lobi elekaki. Mokolo ya 11 na manaka bapaya, Mukimbangu aza kosolola na ba mapinga pamba te baye ye akokaki kosolola na bango to baye asololaki na bango nano pamba te kuna na boloko tokoyeba malamu Mfumu Kimbangu bazalaki na ba tata Bamba, Tata Lassa Ngoma na ba papa Mpadi. Kasi tango mibu 30 ekoki, nde bongo pene ya bozongi ya Mfumu Kimbangu, na mikolo ya bozongi, nde wana Mfumu Kimbangu abimaki na boloko, akeyi bongo na hopital. Kuna esika asololaki na ba mapinga oyo bazalaki kokengela ye, koyebisa bango ete lobi, Na ngonga ya 15, nakotika bino, mpo ete nasi nalongi, nazongi epai ya Tata, mpo na nakende kobundela kolobela bino bayini. Elekelaki bamapinga wana koloba bi, Ah, ndenge nini ye alobaki akokufa lobi na nzoto makasi oyo aza na yango? Esalaki bango mwa Tembe mpe kaka nde bongo, lokola bazalaki kosala tour de role, ba mapinga oyo malengo, lokola bango moto bayokaki lisolo yango, ezalaki ngonga na bango ya kozonga, bazongi ndako, bandeko Sakwa Mbongo bango batikalaki, Sakwa Mbongo bolimbisi, bango batikalaki. Nde bongo, tango bango baye na tongo, bakuti ke akufi te, aza pe kaka makasi. Balongo nke! Balobi, ah, est-ce que moto akokufa yo? Te. Nde bongo, bazali kaka kokengela, azosolola na bango, koyebisa bango boyika mpiko, bozala kosambela makasi. Biso mosala toyelaki, tosali, tokokisi, sikoyo tolingi tozonga. 15 heures moins 10, bango mpe babandi ko surveiller. Bamoni kaka Nkungu lokola azala kolala wana na se, aboyaki ne kolala na mbeto, abendi coussin mibale, moko atie ngambo oyo, moko atie ngambo ya motu. 15 heures moins 5 azotala bango azosolola bango bazobwaka lisu na montre bazotala ye bazobwaka lisu na montre bazotala ye asilisi kobongama ndenge akoki kokendela na nzoto moins 3 minutes Na oyo alingaki animba azoboya kolimba batala malamu alobi bon bana botikala malamu nga nakei une minute abeti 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 abeti. Matondo mingi mokonzi na biso. Nsima ya kosala bongo, azongi epai ya Tata mpo na kolobela biso bayi nsima ya kolonga etu etumba mibu 30 ya minyoko mpo moyindo azala na molobeli. Mfumu Kimbangu awuti na Mpemba Kalunga, alati nzoto ya mosuni, aye atelemi, ateyi bayindo bandeko na ye. Mindele baweleli, bakangi ye te, bake kotia ye na boloko. Pasi nionso Mfumu Kimbangu ayoki eza mpo na bayindo, mpo na bayindo. Na ngonga oyo okokanga mwa moke mosala wana, okokanga mwa moke. Balongo nke pasi ya fimbu ya minyoko lelo 66 ans, 66 ans le 12 octobre. Lelo bokofongola ba television soki bozongi na ba ndako, bakolakisa bino plus liwa ya Luambo Makiadi. Se ebandaki mais oyo ya bolamu na bango bayebi yango te, eza na ntina te. Kasi Mfumu Kimbangu esika azalaki, ye azokanga motema, alobi ata banyokoli, nazonga epai ya Tata lolenge na nayelaki. Identite ya mobikisi ya bayindo, nazonga na yango epai ya Tata mo. Pamba te yambo naya, toyokanaki. Tokolikia le 6 avril to le 9 mars, toyembaka Tata vangi semia ntoto. Wamona kwa bandombe bameni vila wakutaka samba siza zonsono musola nani fwete kulumuka batoto. Tata vangi semia toto, tata vangi bukamona batoto wau wau, wamona kwa bandombe bameni vila wakutaka samba siza zonsono musola nani fwete kulumuka bato. Oh, kiubukiabwa kaka nulolo nanisikenda nafilango banza bameni zimbusa bantantu satana bameni satana. Okoki kolimbolela biso na bokuse ntina mpenza ya mokolo mwa lelo? Matondo mingi bandeko bapanzi sango. Mokolo mwa lelo tozali bongo kokundola eleki bongo mibu 66 wuta wana Mfumu Kimbangu azongaki na mokili mwa molimo na mobu 1951 na mboka Katanga. Mfumu, na ntango bandaki koloba tolandaki yo na bokebi bonso, olobi te eteni ya molimo ezali mibale. Tososolaki yango mpenza malamu te, okoki kotingolela biso naino yango? Eteni ya molimo ezali mibale, elingi koloba ete tozali na molimo na baye bakenda mokili ya molimo, toza na eteni ya molimo na baye mpe bazali na mokili ya mosuni, oyo ekosala ete emoneli ezala lolenge mibale, lolenge ya baye baza na mokili ya molimo, bango bakomona kozanga ndelo, baye bazali na mokili ya mosuni na lolenge ya milimo na bango, bango mpe bakomona na eteni moko songolo. Nde ntina wana tolimbolaki te lolenge ya milimo eza mibale. Mfumu Kusu, bayike bandimaka Mfumu Kimbangu te, nini mpenza yo okoyebisa na bango? Eloko nakoyebisa na bango, bavanda mpe bakanisa eloko nini balobaka moto wana ayoki mpasi mpo na yo to anyokwami mpo na yo. Nakobanza ete ata moboti oyo aboti yo, soki atekisaki bilamba na ye mpo yo ozwa soit traitement mpo nobika na bokono, elingi koloba mama na bino azangaki bilamba mpo na yo. Soki moto moko bakangaki ye mpo ete adefandaki yo to akotelaki yo, bakoloba nini? Anyokwami mpo na yo. Yango wana tokoloba na bandeko bameka nanu kosala makasi ya kososola masolo ya bomoi ya Mfumu Kimbangu mpo bakoka koyeba ete Mfumu Kimbangu mpo alobelaki lobiko ya bayindo, alobelaki kolongwa na pasi ya bayindo, alobelaki kolongwa na bowumbu ya bayindo, nde esilikisaki mundele. Nde wana akangaki ye mpe atii ye na boloko. Soki eza na bongo, elingi koloba Mfumu Kimbangu asali boloko mpo na biso bayindo. Na bongo bakota lisusu na masakoli mpe mateya ya Mfumu Kimbangu mpo basosola ete na lolenge ne ya bomoto mbala mosusu akokaki kolobela to kosala maye asalaki te, kasi na lolenge ne ya botindami epai ya Tata Mokeli mpo na biso, yango nde alobaki mpe asalaki oyo asalaki. Na motindo wana, lokola anyokwamaki mpo na biso, ntina mpe mbano ezali ete biso bayindo topesa ye lokumu mpe bongo totia ye na esika na ye ya mobundeli biso mpe ya mobikisi na biso. Yango wana tokobakisa na bandeko na biso ete soki tokoyeba Mfumu Kimbangu te, tokoyeba mpe misala asalaki te, tokotosa ye te, tokovandisa ye mpe na kiti ne ya bokonzi te mpo na kozala molobeli na biso, mpasi mpe mikakatano na biso ekokoba kaka. Mfumu Kusu, bolobi ete esali mobu 66 oyo Mfumu Kimbangu atiki biso, mpe lelo lisusu tozokundola boyei ya Papa Kiangani. Okoki kotalisa bandeko oyo bazolanda? Tokolikia awa tozokundola bozongi ya Mfumu Kimbangu na mokili ya molimo. Bandeko ya Eglise Kimbanguiste nde baza kokundola mpe lisusu mbotama ya Tata Kiangani. Biso awa tokundoli mbotama wana te. Awa tokundoli bozongi ya Mfumu Kimbangu na mokili ya molimo na pasi oyo ayokaki ya mibu 30 na boloko. Ok, matondo Mfumu Kusu. Lelo ezali mokolo moko monene. Mpo na nini te na mboka na biso bakoki kosala yango mpe ferie, ferie payé? Matondo mingi mopanzi sango na biso. Tokolikia ete boyinga lokola bazwaki libaku ya kotanga yango na kelasi te, bazwaki libaku ya koyeba bomoi na bango te, yango wana baye basalaka mibeko na kati ya mboka na biso bazangeli kosala mibeko ya kopesa lokumu na Mfumu Kimbangu. Pamba te soki tozwi ndakisa ya le 17, le 17 janvier, le 16 janvier, le 30 juin, tozwa kaka mikolo wana misato eza na se ya mikolo ya Mfumu Kimbangu. Pamba te Mfumu Kimbangu mobikisi na biso, ye azali likolo, maye ya ye nde eboti le 4 janvier, nde eboti le 16, eboti le 17, eboti le 30 juin. Mikolo eza ebele oyo bayindo basengelaki koyeba, eza kaka boyinga. Mpe ya mibale, baza na endimeli oyo ebalani te na bobiso, elingi koloba bayambi ya bapaya, bakumisi ya bapaya. Yango bomoni bazangi koyeba kopesa lokumu na oyo ya biso. Mfumu Kusu, toyoki bino mpenza komona motema mpasi koloba te lelo ba radio mpe ba television bakumisi mingi mpenza kokanisa kondo ya liwa ya Luambo, kasi ya Mfumu Kimbangu te. Nini ezali kosala te bino mpe bosala manso mpo ete ya Mfumu Kimbangu mpe etombwama? Matondo mingi. Tokolikya na etumba toza kobunda mpo na kososolisa bayindo. Boyebi bamama na biso bapanzi sango, ekozala mpasi mingi na motema ete tata na bino awelaki bomoi na bino, bakangi ye, babomi ye. Mokolo ya liwa ya tata boza kokumisa yango te, kasi bokumisi mbala mosusu mokolo yaya to leki na yo to ndeko na yo akufaki. Elingi koloba ete ozwi ntina mingi na yaya to na leki koleka tata. Nzoka tata azali likolo ya yaya. Bokasi oyo biso tosengeli kosala, yango toza kosala, ya koloba na bitando, ya koloba na bayi politiki, koloba na bayi mayele, koyebisa bango ete ezali mabe te ya kokanisa moto nyonso na maye asalaki, kasi ezali mabe ya kobosana oyo anyokwami mpo na loposo mobimba ya bayindo, oyo ezosala ete lelo ata na Amerike, ata na Europe, na Asie, na Océanie, ti awa na Afrique, esika nyonso moyindo azali konyokoma kaka oyo azonyokoma mpo azangi koyeba mpe kondima Mfumu Kimbangu. Mpo na Mfumu Kimbangu nde tozozonga na bokoko na biso mpo tozwa lisusu ntina ya kozala. Tokolikia mateya oyo toza kopesa, tokosenga na moko na moko amanyola yango. Mpo eloko ya mpasi mosusu tokoki kobakisa ezali nini? Ezali ete moto ntango aza na bomoi, ebele towelaka kozala banguna na ye na esika tozala bandeko na ye mpe tozala baye tokoki kondimela maye akoki koloba to aza koloba, soki toluki tomanyola mpe tososola yango. Lelo Mfumu Nkusu aza koyebisa bandeko bayindo, toluka nanu komiyeba mpe kopesa lokumu na baye ya biso. Topesa nanu lokumu na bobiso. Ndakisa ngai bakeli ngai moyindo, mpo akelaki ngai moyindo ayebaki ligorodo bakela ye na lolenge azali wana. Soki ligorodo asala ata makasi mokolo moko te mpo akoma zundu, mpo na nini moto mwindo asala makasi akoma monene? Omoni te eza mbeba monene. Eza na eloko moko elekaka na mitu kaka suki. Biso basala biso suki elingama mpo na moi, yango wana eza na épaisseur, suki ezokanga moi mpo na moi eyandola te bongo na biso. Bango bamindele basala bango suki bakalinga mpo epai na bango malili na mai. Lokola mai ekobanda kozwa bango malamu, mai etiolaka, ekitaka. Sikoyo yo moto batie ngambo ya moi, oke kokalinga suki mpo moi ekotaka etumba yo bongo. Kasi moto oyo basala ye suki ya kokalinga azosala makasi te mpo alinga suki ekóma lokola ya yo. Tala mbeba monene. Yango wana tolinga boyindo na biso. Mfumu eyebanaki polele polele te biyamba biso ya ngunza mingi mpenza baye basambelaka Kimbangu bokende mboka Kamba. Tosutuki mbala moko eyamba vuvamu ye asali ya ye awa na engumba mokonzi Kinshasa, elingi koloba eyamba vuvamu na bangunza banso bozoluka nini mpe bolingi nini? Tokolikia soki bolandi maloba na biso ntango tokei na centre d'accueil kimbangiste, tosololaki mpe tolobaki malamu na nzela ya bilili ete tozali kokende Nkamba mpo na kolobela mpasi ya Congo. mpo na koluka kimia na bakongo nyonso misato, Angola, Congo awa ya biso, bolimbisi, mpe Congo Brazzaville. Toza kokende mpo tobongisa lolenge kani tokangola mboka na biso na mikakatano tozali na yango, totonga bomoko na bapolitisien na bayi mangomba biso banso, mpo te tokomi na eleko mindele esengeli baya kosenga biso bolimbisi mpe bafuta niongo na biso. Toyokanaki bongo, kasi na suka kaka awa toye kosutuka bandeko na biso na lokasa mpo mpe batindelaki biso te, kasi babengisi biso na nzela ya bandeko na biso ya anatese. Tokuti na lokasa ete mabongisi oyo baza kokendela na Nkamba to babengisi bato na Nkamba ezali kaka mpo na bokundoli kozonga ya Mfumu Kimbangu na mokili ya molimo mpe mbotama ya Papa Kiangani, oyo bango balobi azali reincarnation. Soki toyokanaki te, ezali mpo na bitumba kobikisa bato. Yango wana ntina tokokendela na Nkamba. Kasi soki bango babongoli yango, yango esali te biso mpe tokenda te, pamba te biso toza kobundela lobiko ya bayini. Tosepelaki kokende na Nkamba soki ekozala mpo tovanda bomoko, tozwa likanisi, tobimisa maye masengeli, toya na mango awa toyokani na bandeko nini tokosala mpo na mboka na biso elongwa na pasi. Wana nde tolingaki tokende. Kasi lokola ezali na yango kaka anniversaire, soki eza anniversaire, alors bango basala anniversaire kuna ndenge basali, biso mpe tokundoli bozongi ya Mfumu Kimbangu na mokili ya molimo, tokanisi mpasi ya Mfumu Kimbangu. Nde na bongo tobakisi, tokomeli bandeko na biso mpo na koloba ete mokolo moye bakomona ete esengeli tosangana mpo tobundela mboka, mpo tobundela mpasi oyo bayindo bazoyoka wana. Soki babengisi biso, tokovanda esika moko. Kasi soki ezali totika bitumba ya lobiko ya bayindo, tokóma kaka na baanniversaire te, wana nde ntina tokei te. Esali biso mpasi. Matondo. Matondo mingi na tata Kwaku Image mpe ndeko Ngala Nzumbu 9L kuna na eteni ya logique finale. Tokolikia tomekisi bino mwa bizeuzeu moke, kasi intégralité to bozindo ya milulu mwa lelo, bopesa biso mwa ntango tobongisela bino bilia, bokozwa yango mpenza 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 na mobimba. Wana ezalaki mateya ya nesongi ya ntina Fumu soki ya mozala mpanda na Mbola, mokambi ya religion africaine eleko ye baye baye kokoba bongo misala ya 1921. Tokoliki ya bosufri, tokabwana. Intégralité ya le 12 octobre ya lelo, bokozwa yango na mikolo mize koya. Kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko bokoka bongo kozala na bino. Tozongi lisusu na kati mpo ya kokoba bongo manaka. Matondo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki opeki kolobango ebatiki ye na basango badiakre nyonso yengo, yozela kaka yengo.